la mesa bana b'Afrika ekuma mutombe bena mutombe bena Afrika ya wonzu kimbangu ku Kongo utakukwikila mambuko milongi mieti tukakwana basibifuna babyokele ekuma bampofo tena banda ndombe musika meno Afrika ya wonzo tweti lomba ngolo kateti wakana kwanza mbiko tweti sangela kateti soba majela ko ekuma ito mutombe tena banda ndombe yo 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 lusika meno Afrika yadi makoka kumputu bidi kabeta kubalenda. Mais c'est parce que les Européens visent le système en Afrique, dont l'Afrique est le centre du système. Bazo bundisaka amoli momo centre. Mais makila ba congolais ça se répand. Et lobaka. Tango ezoloba. Bozo mona teke babimango se banda kuna na poto. Pourtant on a vu ça bato poto ke. Ntango ifina mene. C'est que makila oyo bango batangisa na mabele oyo ekosenga eloba. Et bandi pe koloba tata boni aboti bino lobi atiki mibeko pourquoi bino bongisi mibeko comme ça on est Saint-Esprit esprit yo yé esprit qui ni ne tolo ba patron ba zo dai tangu ifina me so ko bi fena bino moko sala ka mvandu bon no yebse déjà ki mvandu noto mo ila en clarté so za na ba plan kende otika ko mutako yambela biso ba plan wana azana yi très bien c'est le moment na zongi nkambati pour ça que zongi nkamba tanga ko chaboye silia pengi beti soki boussole alongwe kini nzanza masuwa noé elongwe ekoti Yerusalem c'est fini. Dieu vivant et la vie éternelle. Car un enfant nous est né, la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Simon Kimbangu Kiangani. Conseiller, admirable, Père éternel. Bonjour, les gars, mon élève. Puis, les Aïe 9, ceux qui Aïe 7 et 9. Centenaire à Kimbangu, Eza centenaire, Mogo, président de la République. Ceux qui ont eu une émission, ceux qui ont eu de sécurité, ils ont eu c'est vraiment qu'à mettre fin à ma kamba, pasteur. À valoriser Kimbangu. N'a pas de blague. Est-ce qu'il y a un système qui est bon, qui est imposé système, imposition, j'ai bien dit. Aza au-dessus à Baroa, au-dessus à ba président. C'est ça l'envoi la Lulendo. C'est quand on a répondu que à la méthode. Aza mwana ya boussole papa Simon Kimbangu Kiangani donc naza pena na yemi makolobi baye. Donc lobi ana tomo na poko monisa. OK bupanzo donc to mona. Bito naza pena. Naza pena na donc et c'est mon na ngopona mama zo yokawa. Tika na kaka boko wa na la. O baba prêtre. Mpeve yaki na mfumu Kimbangu l'homme à la panne elobi na kati na bana na nga na zasusu papa qui solokele te papa dialongani te et papa diangenda azalaki deuxième Kimbangu ye bava kenda tiki lisusu parole alobi ngele kwa tata ngele mbaka ngolo zampa neni mutu bolobi akufi alobi ka kia kezwa lisufu force nouveau c'est que kepa tata na bango akeko lata lisusu force moko asala nini azonga na mokili ntango azongi na mokili to accomplir sikoyo prophétie ya mfumu Kimbangu l'homme à la panne kena kobota makati na bana na nga na 1951 ekopesa na moki bangu tango mama kimpa vita mpeve wana pongi walala ki batlekisa ke transition à 3 jours tango eko mona Kimbangu jeu de guerre abimi annoncé que mvoila Lulendo wana roya makambo ba mikitisaka kaka donc président na biso ya république il faut à reconnaître il faut
ayebisa bato na bango ba Philadelphie na bango wana ba église pamba wana ba Bethel na bango ba chapelle de vainqueur, chapelle de serpent, chapelle de victoire bele na moko yo ayebisa bango abu Pierre te bato kufa na moment oyo balobaki ke centenaire ki mbangu tango koya bokomona baliwa ya marque na marque obi na moment na Congo so balobi make bafungula ba de bando ya na balupango bokomona maba 14 parcelles de neti bana bino ba ozi la mercredi ko ya bamiso ba kokima évangile fu balaro ana omoni église ko tonga mboka kimbangu c'est depuis ça Congo mbongo kimbangu c'est ndenge za na soki me fâché abo vana na mbonga politique na bino biso moto ko molesa Congo roi azalaka pa na biso kolo mokili azalaka pa na biso jisika tanga kena otika bangando ne kuna so babilo yo bati bawera na bino wana bakenda likosani na kap o papa lobake o to sololi na yebino boye byango te o aye kotika bino boye byango te bawaze kwa na bino dragon to yele na palais o faya o ça il a qui pourquoi allez vous êtes là pour nous nous jouer comme bino qu'on a bino comme boye bi ke muta ko simba ngwaza mais vous ça il ga publicité mbala mo ke mutango ye wana et ça tendo simbi na nkuku oke kotika na nkuku ngana niveau na zana ona ko pekisa bato bakota pe na nkaba man na éviter ceux qui bateau bazolanda biso bazo comprendre pour boza ba trop ba pauvre ba trop ba teti nzamba lobi na botamiao na zalakao na vanda na norangola place cadavre na ngape vandi ezana ba bible na bino botanga kawana mais comment vous comprendre que makambo bandela to bandako lo bango mana baye banwana ye yo beaucoup de se repentir te makambo la ndenge bandi ko yana minito longo c'est comme mon lopango lo meya longo yile sisidi c'est loué c'est ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa na keipa tata na keko zwa nouvelle force na keli bela te na keko zwa nouvelle force bua buntango meye sala yilungindi nzoto na nga oyo moma na ngoya ko sala ekoki siko ndena ke pa tata ifona ya mais faut que tu nzoto mususu très bien merci yo bana nous même na président na bino ya mboko est-ce que ya ko kende mala tete abeta alléluia abino na kabatu la kisaka batala kaye ya kansinga la sepelaki ya yibi mutache na place wana na mukili pe sengeli batu fo bayoka kyangani ba famille ngo ezebele ba famille nkole ba famille Simon Padi bokuma bateti bosala l'église na bandenge na bino bokuma koletsa batu ba rouge bokuma neti ba nganga ba famille batawonda bokuma kutya batu ba poussière ba nini bokuma sa batu misu ba rasta est-ce que ba tu milo ke suki wana ezala pona makambo wana ngapo na ngala ze egoiste ya koyebisa bata marque wana bokeba likambo boyezo ya pona bino ba vide ayuma batinda ki bino bandeko balandi ya www.congokimbango.com ezala biso esengo ya mingi soki tokutani na bino na ane lisusu ya sika tomonani na biso na bino na bolingo ya tata nzambe na bolingo oyo ya batelaka biso ntango nyonso tu lelo oyo tokutani na bino na bino ndeko Jansi Makesa na émission Les Savoirs ya mokolo mwa lelo nazali na plateau moko na baartiste oyo bomesana kolanda bango na badimension oyo balobelaka mpe bazwelaka likambo yango mpona kobimisa yango na bino oyo bomipesa confiance na likambo yango ya tata Kimbangu mvuluzi ye wana oyo biso na bino toyebi nazali boye na moto liboso na kobanda bongo Man Mamona. Voilà, Man Mamona ye azali moto ya yambo na kati ya émission Les Savoirs na Congo Kimbangu. Nazali bongo lisusu nandeko camionnette mbola oyo bomesana kolanda petango nyonso tu wana na émission Les Savoirs na Congo Kimbangu aussi nandeko artiste Jospin Lohanga ye azali bongo directeur général ya centre de recherche d'art Kimbangu ne yango
tokobanda présentation na biso na bandeko na biso na zali na bango na mokolo malelo mbote na yo ndeko man matondo mingi na kombo ya ye moko eskaka mvuluza kanda ndombe ndenge na mokolo lelo na moni tovandi na bandeko lisusu na kati ya plateau awa na kati ya kilongo na biso tumpa vraiment esali biso esengo mpona kozongisa mbote na bino nano komona ndeko tobanda osolo ane na mosika camionnette bola ayi kokuta nga na surprise moko ntango abengi biso alobi ke yaka kaka kokutana na journaliste moko ntango na ye komona ye moko ye mail ndenge tata conduire ya koniata biso mabele na biso ya Congo toyambani na ndeko mpe esalinga esengo mingi ya kokutana na ye na plateau moko mpona kobunda bitumba oyo ya eskaka kolakisa bato ke toza na ntango ya bitumba me ntango ya bitumba ngo esili kokoka yango tokozongisa bino esengo mingi na mbote bopesi biso mpo bobandi biso na mbote ya impérialisme te vraiment eza na bato misu bayaka oka bonjour man mamono tali ye nano olobi me oyo susu nani akomprendre teke na miniti oyo na Europe moto apesi ne mbote to betwabu to abwe aza te me toye tosala na émission ya mvuluzi abandi nga na babonjour me ntango bino bobandi na mbote tomoni makenda kati na bino bozali vraimen na batatu balongo. Merci na yo man mamona. Alors le quoi tozana batatu balongo. Merci na yo man mamona. Alors na kozwa bongo ndeko camionnette mbola ye déjà to yamba ye mbote na yo ndeko camionnette mbola. Mbote mingi papa journaliste Jancy. Donc souci nanga onaki nango ya lelo pinza donc rêve nanga la mikili so anti Paris so na ye na kutana na tato avani pembe nanga rêve yo na ko souvenir qui s'est réalisé ata lobi na beli ça pour monter donc maman na penza et c'est on a nango évité émission lelo so to bundela kaka mutumoko nzambe na biso iskaka busol papa simo ki manque ngani to lelo na kantinga to teta moma na otika no makambo parce nga pena na za autant que na ba prêtre ko bino na ako lo bate po ngana za mwana dans lelo oyo na moni ete okoma na silence baba lelo place na zawa mwate OK to kokota na ndeko na biso artiste Jospin Lohanga ya zali bongo directeur ya centre de recherche d'art Kimbangu mbote na yo mbuta papa makisa mbote na balandi mbote na le grand boussole yave pungu moto mbote na libota na ngai na bato baso to sana ba mosala na sepe wa mbayo elongo na plateau yo moko ya bandeko d'ailleurs kutu na yo mona tanto yambani na man nzoka ngana na nyongo na ye po na balande mwana na ye doninga za boye kokwa ba David vraiment voilà to uti pe na parler kwa ngo monito lié mbote na famille badila mobimbe uti donc na parler donc pour nga na za ma donc na kati ndako ya molimo voilà ya muke mona tata Kimbangu et puis ndeko na ngai mon pote wana mabwa camionnette mbola de descenda avant kamba et à la kamba ezana mbola donc wana mwana mobesi ngombe donc neto za na plateau bo eza mesengo juste rare pour to kabola moi mokia otoza na yango na bandeko pe bazwa un mois eloko na kati ya bomoi donc voilà. Très bien, merci na yo ndeko Lohanga. Alors bandeko balandi ndeka kana ibisa bino ete nazali na batu oyo bayebaka kolobela likambo ya tata Kimbangu ana plateau na nga mokolo malelo masolo nini tokosola na biso na bango masolo ezali bongo concernant likambo oyo événement munene oyo tozali na yango oyo ezalaka na bandeko ebele na ba souvenir ya makasi et surtout na mboka na biso moto oyo pata histoire moko oyo kotikalaka jamais ko efasame ezali bongo tata Kimbangu lelo o masolo ya centenaire ya misala ya tata Kimbangu yango nde tokosola parce que tozali bongo na année du centenaire ndeko artiste Lohanga na kosola na yo muke avant nazwa ndeko man mamona tomona kiyo na
na exposition otozala ki bongo ya événement mo munene o ya mwasi atalo babengisa ki bandeko ebele aussi ba conseiller ya lenge na lenge ba autorité ya mboka bazala ki pe ebele ba pesio primo o la ki sete moto oyo ayebi mosala na ye asali mosala kitoko tike te to féliciter ye na ba trophée oyo expression na yo e kozala nini. La Pesibino, merci, parce que Bozala qui le 13 décembre, dans les chapiteaux, dans Kinshasa, dans GB. Et Zalaki événement moko ya monene, nga mo pe na Zalaki sur Pinzo Kamambo mingi to salara, o to lobara. Ba konza mboka balandara, to ba mikonzo pe ba ko kamba ba institution européen to ya mikili Afrique. Kasi trophée panafricain, moi si ata les alliés au SD magistral, ba organisa ki batalaki ya kobenga pe lokola esalamaki na mboka na biso na capitale ya Kinshasa que ba artiste oyo ba koki ko prester donc ko beta to ko lakisa lokumu ya Afrique na oza matériel artistique bazwaki maman Biabel maman Lidenga kozala et puis ngai nde baki ko benga ke na couvrir événement na ba œuvre d'art mais lokola les événements o ezalaki panafricain, il a fallu qu'on sa preuve premièrement dans notre atelier si réellement que aux alliés artistes pourtant ba pesa ba prix wana ba pesa rango par rapport ya parcours to preuve aux alliés bon culturellement ba yaki to sali ba documentaire au bozomona nga na zala artiste visuel on a aussi la bikeko on a aussi la tableau on a aussi l'architecture on a aussi la invention il a fallu ko la kisayango ko démontrer si réellement que naza capable de ça de quoi non très bien bazwa ki ba image mais par après événement ba sélectionner ki nga par rapport ya mambo ba monaki na centre de recherche d'art Kimbangu et événement en tout cas to pesi merci na ba kambio bazo kamba les trois Congo parce que présence na bango za ki signé na kati ya salle nde omoni après événement ngane na ki ko interpeller bango que moi si ata le zakaka ba maman première dame ba maman nyoso bazaki ona minene te ezali maman mwelu premièrement maman Kimpavita omoni ba maman nzinga ba to ba tombola ki lokumu ya identité africaine komba wane bandaki na bango to ko kene na système ya ba impérialiste te que c'est que oyo tozui nenge na lobaka ngo peza bongo kozala intellectuel na kozala instruit et ça deux choses différentes. Donc moto aleki azu ba doctorat azu boy bien sûr a œuvré na misala ne monani na moto azali na kati na ezana dans ba identité culturelle na ebo moto na e force wana ezobima to mona kiango na avant 21 mama Kimpavita alobeli tata Kimbangu nzambe aye na 1800 et vendu et le kimbanguisme base na we bandi na 21 o e monani sokomi na année du centenaire le qui décembre déjà la boussole au baito lobela déjà centenaire très bien ndena obaki non botika na presté en tout cas batika ki opportunité wana na lukai moya ko talisa monene atata Kimbangu à travers maman mo femme de valeur bandimaki yango nde na sima nde baki ko tala ke bapesanga lokasa wana oui meilleur artiste plasticien na ndimi yango mais meilleur culturel les angaité parce que nga nazo lobela l'art dans le kimbanguisme mais za biloko ya bato oyo nazo zwa nazo lobela be ya bato banani batatu balongo la boussole 37 000 familles déportées bakata biso maboko bakata biso mitu vente première fois na exposition universelle bazo teka mutu mwindo na Malili tata Kimbangu abotami na 1887 directement courant hémorragie wana 4 jours au vente à esclave esukaki tango ayena mabele nde nazwi culturellement yango moni na kotombela yango na bato banso oyo tobundi na bango bitumba o balandaka na o basepelaka o basepelaka ba opesa biso nde makasa kokende merci pe na bino media o bozalaki wana merci na man azawana mbola zawana de temps en temps biso na biso to benga na mosuni pe na molimo pona kopesa na makasi voilà un peu ce qui était passé. Merci beaucoup artiste Jospin Lohanga tokozongela lisusu pona masolo oyo tozana yango ya 2021 man mamona tokoti awa olobi ete awa tumpa pe tomoni kombo moko ya mvuluzi olobi ete kolo mokili. Alors man mamona lakisa biso kolo mokili par rapport ya quoi et pourquoi oyo obenga yango tumpa pe kilongo. Matondo mingi na komba batatu balongo ya liboso biso tango boyela biso micro
toyebisaka bato ke ntango ifinamene parce que album oyo biso tosalaki na mokili ezalaki kolakisa prophétie moko oyo ezalaki ke so balobelaki yango na bato baleluya nde bozorespecta yango na baprésident na bino nde barespecta yango mais comme borespectaki yango te tozolakisa bino vraiment ke ntango yango ekoki yango ozomona tozobenga tumpa tozobenga kilongo kilongo ezorepresente mibeko longo elakisi mibeko toza lisusu na temps te ke tolobaka temps du Saint-Esprit neti temps moko ya Saint-Esprit neti boza komaskara yango bosalela yango mabe toza na ntango ya saint ya mibeko po mokili ebandaki na mibeko tant tokomi na katikati ti tokóma na ngonga lelo tobosani mibeko po kombo moko ye Saint-Esprit mpeve saint ya longo ya mibeko eza différent na Saint-Esprit so otiango na français omona ke Saint-Esprit eza mpeve bien sûr mais esprit molimo bo molimo nga zanga titre longo mulupangu lwame ya longo yelusisidi non mulupangu lwame lwa mpeve yelusisidi non atiki biso na lupangu na biso ya mibeko ale Congo koloba kuti te kopesinga 2 minutes micro eza ya biso moko ba pare eza ya biso moko te par rapport ya motuna na ngande par rapport à motuna na ometango yozo tuna biso te ozo tuna batatu balongo na éviter ce ozo comprendre respect na batatu balongo dozo tuna PV ye moko kolo temps ye moko kolo micro kolo na yo opesa minute aloba wana ba Zakari na bino ba mami ilela na bino mutu ba pesa na ba R oza mamba R te potango PV bandi koloba otuni motuna il faut tozongi sulango PV koka koloba po kati na biso koko yoza mutu lelo te po ya okuta na biso batasika biso ve tota batasika te po to ya okuta na batakala de tozala ki avant tozala tolobaki pe makambo ya avant tolobango lupango ya mibeko papa na bino alobi ke ndenge eza boye chaque 9h bobandolia mikate so bozolia mikate na 10h to bolimbo de classe botokisa loso botia tomate après bolie pour énergie à classe mais tata moraye abi marge bolie mikate mais il faut bitabe so ekota na 14h boyo ke la tata wana to tata botimi boyo ke la tata botimi no tata boni aboti bino lobi atiki mibeko pourquoi bino obungisi mibeko bokomisa on est Saint-Esprit esprit yo yebi esprit mais kasi photo e ba pe Saint-Esprit yango to longo yango otolobi mpeva longo ezali be nini expliquer biso ezali be moto o alati mpeva longo to ezali kaka mpeva longo expliquer biso na koto wana mpeve eyaki na mokili elati nzoto tango elati nzoto ebandi kosala siko ba déplacement des esprits elobi ke ndenge nazabo elalati nzoto na bando kendeme na bando remplacer nzoto molimo na nga na kati ya banzoto omoni ba voiture ebele vandi na mapango bato ba moteur nango eza na Europe soka otinde camionnette bola somelanga moteur ya Renault 4 eye na matadi tango ozwango na kati okoti yango na kati pavane pave side etambuli ndenge moko na biso nde tovai na plateau toza na biso bepave ba milimo ezosala kati na biso ezosenga to expliquer bato ke mpeva ngo esalaki ba mouvement na ba déplacement ndenge mpeve yaki na mfumu kimbangu l'homme à la panne elobi na kati na bana na nga naza susu papa qui solokele était papa dialungani te mais papa diangenda azalaki deuxième kimbangu ye bava kenda tiki lisusu parole alobi ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa ndeni mutu bolobi akufi alobi kakia kezwa force nouveau
c'est que kepa tata na bango akeko lata lisusu force moko asala nini azonga na mokili ntango azongi na mokili to accomplir sikoyo prophétie ya mfumuki mbangu l'homme à la panne qui na kobota makati na bana na nga na 1951 so totali na famille wana na botama la 1951 Kimbangu Kiangani SKK ndenge ndeko azobenga ye boussole effectivement za boussole a contrôler tous les 4 coins cardinaux tango balobi ke batiki bino na lupango ya mibeko yango ezo continue kobotama mais faut tolanda mibeko oyo baopesa biso na SKK congolais pauvre aveugle mutu auti poto camionnette bola aya ye kolanda kilongo place ezali po yoka message ope topesa mela man nayebi te soki bato bazolanda biso bazocomprendre po boza ba trop bampauvre ba trop bateti nzambe alobi nabotami awa nazalaka awa navandaka na norangola place cadavre na ngai mpe evandi eza na babible na bino botangaka wana mais comment vous comprendre que makambo banda to banda ko lobango mana baye banwa na ye yo quand vous avez la chance vous avez un message yango pour se repentir après vous se repentir te makambo la ndenge bandi ko yana minute longo c'est comme mon lopango lo meya longo yi le sisidi c'est loué ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa na keipa tata na keko zwa nouvelle force na keli bela teme na keko zwa nouvelle force bua buntangwa meye sala yilungidi nzoto na nga oyo moma na ngo ya kosala ekoki siko ndenge na kepa tata lifona ya mais faut kutana nzoto mususu mais mani nzoto yango kasi faut pe to mona ba œuvre mais kasi tana en pose place wana na yebi ete mpve œuvre nini yo zolingo mais ba œuvre non to mona mboka ndenge nini ezali o mona mpve yango ezate kaka po to mona kaka elongi ya mutu to mona nzoto ya mutu non mais faut to mona ete mikamo esala par rapport ya mboka na ye ba makambo ebele ba kufa ba makambo ndenge na ndenge tondi ebele bilenge oyo to vandi na bangwa oyo ba vandi na biswa oyo ba cameraman banani soki baza koaccepte kokende luka bato na bino pampamba wala te baya kozwa message oyo bapanza ngo na mokili miracle nini yo koluka susu po alati veste alati montre bato baokufa na este elo moko te me toza na ye moko mutu yango en personne avandi awa ebo sikoyo me na mokanda na bino kotanga ya bible nkolo yesu na bino azalaki na mokili me babomai bana mike mpo na ye bodisitaki yango te mais bato bazokufa na est c'est parce que les Européens visent le système en Afrique dont l'Afrique est le centre du système bazobundisaka molimo mo centre mais makila ba congolais ça se répand et lobaka tango ezoloba bozomona teke babimango se banda kuna na poto potango nazoyebisa bato ya poto ke ntango ifina mene c'est que makila oyo bango batangisa na mabele oyo ekosenga eloba ebandi pe koloba et que l'on battait que et ils ont su armé bando tiré président de France à l'égina TV à l'objet de la guerre contre inconnu aussi que bango ba yebiti na ya guerre wana yango to lobi tangu ifina mene repatriation foi salama bandombe le fait vous tout quoi contieno stubana baba Congo ils ont senga vraiment bozonga na terre promise là où on coule les diamants l'or, cuivre, les zinc, coltan, les femmes, l'eau, nzamba zalakawa. Tant que vous savez que bon, ya bazo fente bino na ba miel wana ba hamburgues ba ni bazo fe ba caviar bazo fente bino pour kufana bango. Yango wana tangu oyo tolobi ete tata molimo santo mpe via longo. Tokoki ko bomba te aza déjà na bonzoto. Ça la taille bonne sorte. Na biso bato tozana miso si to comprendre bato musu pe ba mona na bango ye. Mais bazo comprendre te
alati veste batiaki mpe thermomètre yesu na bino mpe bakataki ye circoncision nzambe bakokata circoncision. Très bien, merci Nayo Man Mamona, ce qui donc to vandia wa TV Zangonga. Bo comprendre mais kasi Man Mamona ana makambu ebele yakobimisa. Neango to pemisa na mwa moke. To zande ko camionnette mbola na nolobite par rapport ya motuna ongai na kotuna yo awa. Mais man abimisi mambo ebele motuna moko kaka mais osopeli ngai bele ya ba réponse onga pe na zuba mituna isusu ya kotuna. Ndeko camionnette mbola olingaka babakisa mbola na suka yo moko yebitina na yango voilà au prometaka biso ete lelo yo ma camionnette mbola akozala elongo na bandeko kimbangiste comme kimbangiste question est-ce que vraiment lelo oyo camionnette mbola to ko compter yo ke oza vraiment kimbangiste lelo oyo. Merci bien motuna yo. Réponse nous a poussé. Donc naza aso moni na déplacer pour kanga Jospel wanga kozwa race mamona ça veut dire naza penda ki bangiste na mito. Na yebi ke na muta libanda mukili parce que naza finanga à côté. Mais côté makambo o etami nzambe na ngai mbola na déjà na bango toujours ezaki mbola donc mkamba na ezali boso comme mbola. Donc naza mbola donc il faut bien défendre ngo donc ti penza na mito naza la côté pena ko mibale ya osala te. Mais la mito ti na moni na vanya na plateau na moni je pas lobby maman na lobby donc na mona planga na za mukie moko na mito ma ba on a bien mingi na mito na ko ba dindi singa li dusu moko donc na no ko pesa ka alors c'est quoi il faut bâtir singa ne ba benda ndenge bina loba ko na sentime na plateau eza ngate donc moni nga ba bien lobby ka demo bosananga na bosa na yo te pardon pour niveau bato mibale donc na zo apprendre bala moko na zo yoka pour na loba kana te pardon tika na bana ni na répondre que ana mito naza mwana ya boussole papa simo kimbango ngani donc naza pena na makolo mibale donc lobby ana tomo na poko moninga OK mupanzo donc to komonanga mito naza pena donc et c'est on na ngoko na mama nazo yokawa tika kaka maboko wa na landa o baba prêtre très bien kitoko mingi tolinga toloba ndenge ndeko camionnette mbola uti koloba ke ye esengeli ayoka biso na mukili pe esengeli batu fo bayoka kiangani ba famille ngo ezebele ba famille nkole ba famille Simon Padi bokuma bateti bosala l'église na bandenge na bino bokuma koletsa batu ba rouge bokuma neti banganga ba famille batawonda bokuma kutia batu ba poussière ba nini bokuma sa batu misu ba rasta est-ce que batu miloke suki wana ezala pona makambo wana ba famille ba toilettiste bokome bele misusu bokoma ukende papa nkusu sanke boyeba ke nzamba ngwaza na mukili mais ça par rapport à évangile non ba tout ça des évangiles biso to za ba évangile te ba ko panze l'évangile ngo ndengo wala évangile il faut ba laro wana omoni église ko tonga mboka kimbangu c'est depsa Congo mbongo kimbangu c'est ndenge za wana soki me fâché abo vana na mbonga politique na bino biso moto ko molesa Congo pour roi sala pa na biso kolo mukili azala pa na biso kimbangu sende ngo moni ngale koko banda pe ndako nyonso Congo bo bimisa sombo wa bilo akoliate bono muna kana tombo ba répertoire ba damaze bandioya parce que ba préparer déjà que ba lesa mukili mobimba donc si ba comme après pour bazala kana kolo mukili yango ndenge ndeko nanga kamionde timbola lobi aza kati na molimo mais molimo ngo eza na ba dimension mais sengeli ya yoka esengeli pe bato basali ba binzambi wana bango tu wana ba mangongele banane bazala recenser bafutaka ba droit ya ba mabonza wana bango bazwaka na l'église na komba kimbango na famille na itata na bango basombela ke nzombo bakendo pesa kaka bukumu na masenema moko badiangenda bazaba na kimbangu te kiangani aza mwana kutu donc to bouleye te ponini bozo welela kombo ya tata na bango na ya koko na bango na ya ye moko sikwa ye na mukili alobi ntangu ifiname ntangu ekoki siko to komi na moment oyo ololoba na biso miracle nini tokomona tozo kene na émission omoni émission photo continuer camionnette mbola émission oyo par rapport à temps ya ba TV na bino boluki nde makambo po 21e siècle tozo kota centenaire ya kimbango tozalaki na moment nanu ya koloba te
tozilaki bomona vraiment toke bafungola morgue yo pasteur soki nani mutu bato na bino pamba bamukuna soki bato na bino wala soki badenile soki banani yaka na morgue mama yemo loba na komba Yesu na bino wana bosambela kana pe Dieu de balle biso kana komba mvulusi kimbangu na morgue mama yemo. Mais l'église tout qu'elle est la 21e siècle. Blague exacte photo là qui sa concurrence vite à c'est-à-dire au Lucas affrontement spirituel. Ça déjà et c'est spirituel pour batu kufa. Batu bakufiti banda to loba batu bakufa. Yo kombele batu bakufa. Yo ndi mama langi bakolanda na mobali nayi. Marie misama okufa. Papa wemba kokufa. Kestera kokufa. Mais baza batu ba mabende te. Te batu kufa na moment oyo balobaki ke centenaire kimbangu tango ko ya bokomona baliwa ya marque na marque. Obi na moment na Congo so balobi make bafungula ba de bando ya na balupango. Bokomona maba 14 parcelles day. Neti bana bino ba ozi la mercredi ko ya. Ba miso ba kokima. Akimi batone po ko yela ye. Lupango nyonso ya Congo ke koma ne bembe. Oyo bandimeli banzamba bapaya. Oyo ba yambi ba médaille ba mindele, oyo ba yambi makamba ba mindele. Ba lati yango neti balakisa biso ke non toza ba mindele. Même na président na bino. Très bien, merci. Yokana nous même na président na bino ya mboko. Est-ce que yako kende mala TV abeta alléluia alléluia. Abino na batu balakisa batala kaye. Yaka singala sepelaki. Ya yibi mutache na place wana. Mais attention, vous allez balayer pour rien. Il faut valoriser Kombo ya mfumuki mbango. Quelle que soit prière na bino président de la prière, toyoka komba kimbango. Bozo benga président de stade di vemena ba wale sa ba maître moko ba sali ba mégaton na bango ba bimisa enveloppe président, vous sambili sa président na yo. Président que sambela na komba Jésus Christ. Yesu ngo oyo wapi? Parce que toza na Yesu pe na Congo. Waza poso na biso aze kolo na biso. Toza na Nzambe na Congo aza poso aza pe kolo na biso. Toza pe na Saint-Esprit na biso. Na Adam na Eve na biso baza ya ba Congolais. Pour papa diangenda loba en 1982. Adam na Eve baza bazairwa. Bose kaka yebolo bi abiso toza batamayele akosi. Mais na moment au niveau ya colère au batu bakumuna au funguli TV5 kimbango. Au funguli antenne à Kimba. Tana centenaire ezana makambo belle bokomona na badei. Très bien, merci Rasta Mamona. Pardon. Calmez-la nous. Bozo dae bozo sila. OK. Tozo zonga. To konfana na bino nzela mo te bozo tonga ba même net ba nguba ba nini. Na bambonga diabo. Man Mamona, calmez-la nous moi mke comme ça to vani sana masolo na biso parce que si je to akolobela centenaire makambo wana pe ezana kati. Alors ndekolo hanga 2021 ngoyo na mboka na biso selon programme ya mvuluzu kimbangu est-ce que vraiment bilaka yango o bolobaka na biso ete bilaka to vivre yango na 2021 oyo est-ce que bilaka yana to ko zwa yango penda to mona yango boya maboko na 1921 tata kimbangu azaka na mukanda o babengi Bible, pas Bible imprimée na Venise. Parce que bato belé ngaza archéologue na le Kisara naza na chance que ndeko nanga leka na nzela wana kuna ba machara ba monter chez les arabes. Oui non kasi na kati ba recherche approfondie ozokuta ke Bible oyo eza na ba église wana o ba imprima na biblos na ba grec antique tant ba piller grande bibliothèque à Alexandrie ba buki ba sculpture na biso ba zolo po batia basa la scène le kuta ya histoire ba falfie histoire bana Israël batikala jamais retraverser mer rouge, c'est prouvé scientifiquement. Et donc na ebito za na Bible ya nini tata kimba so za na Bible na yé o ba comment na ba Belgique bo kanga bango de loko ba yibi eza ko engager ngai tous les églises okni tout le monde na tebino a défi d'ailleurs tant mu kontina bango ya na centre d'accueil na zala kana na pesaka œuvre moko tableau. Bon, tu as ba image. Na yebisi est-ce que vous parlez de Saint-Esprit? Vous voyez que Saint-Esprit azali saint ya longo ne kwa lobi. Tozagala bambuta wana tu apesa ngamba zwa memo wana. Donc nami balé azalaka na flict oyo babetaka oyo vumozali. Na osenga na vana répondre otia ngana nu générique o inspiré ya bandeko ya fliki.
ba okumisa mokonzi yualongo. Biso toyebi yo mususu azate na mokili na se mpungu tulendo nzambe papa kimbango nzamba Donald Trump ya Macron ya Xi Jinping ye mutufu mwalongo akomaki na mukanda na stilo bomona ngona musée Simon Kimbangu apesi na maréchal Mobutu po Chine azwa possession na monde occidental biso batu topesi force nucléaire na Iran, na URSS. Lelo ofi Europe eza à genoux et fou kami oyo tika laka ko matali susu te jamais parce que tata sa zui makambo. Par rapport à nini par rapport na bango ke ba vanisa yo motuningai Vatican eza na Rome. Rome, Vatican et un système occidental où il y a le deux peuples vikings et alt au babimaki na sien mongol. Bit ezalaki Afrique où il y a naissance nzambe azalaki akiti na tongo, akiti na pokwa. Tant on le bien akiti azo so na bakoko na biso boye. Yem tapesi bango écriture. Yem tapesi bango pouvoir scientifique, politique, administration. Bato mayele médicaments omoni basket songe zali luluwa ko continuer ligne nyoso ya chokwe et yo la biso antiquité biso touti alors bango biti alaki nanu ya ko dominer ya ko falsifier histoire peuple aliéné oyo ba botolier bokoko na ye ba botolier écriture ba botolier langage code des ailes souté ba instruire ye makambo ba paya a peuple abungi kasi ayeko pesa na moki bango tango mama qui mpa vite mpeve wana pongi walala ki batle ça qui transition à 3 jours tango yako mona kimbango jeu de guerre abimi annoncé que mvoila lulendo wana roya ayeko ya simba ki flitte on a ebisio o kinzembo wana kasi tango ya beti musique annoncé mama mula beti liengonga musale bandi ezalaki azarte ezaki po centenaire bilan papa dangi na lobeli centenaire papa kisoka lobi centenaire papa dialunga na habitant tata koya la réincarnation soko kei na Gabon okuta religion mususu ya bokoko ezali o ba hotel aka tata kimba po tata kimba ngoze éléphant lelo yo otuna tata loranga azali kimbangi stendeni na komisu na barasta oh mais vous êtes comment rasta o moni oyo ezali rythme langage mobimba. Ce n'est pas que on est tokomi komona muta bimisango na code ya tata kimbango. Non, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir avec ceux qui ont venu à New York. Ozolia musunyo za rasta, olia musunya munene boyanzela, ba ko beto bal. Ezala na antiquité na Congo. Ezali jamais ba bloc à Occident. Omoni, to mélanger belo tant so venu na Bible, autant la Bible na mona mamo langi moko boye.
comédien mo asali ba aventure ebele poka kalobi kombo kutu injure même nga koko bengango na ba kimbangiste onga benga ba silwa nzambi muta ko bela tata yeyo n'importe quoi tata kimbangu ba faki asengi bango asengi ba beta nzembo na butu ba boyi balali abetisa matiti amemi bango apere na ise bino ke boko mais Europe te bakena na tenali sans passeport mais ba yi papa biso fa tondima photo kitana nu to nyata tembe otikangata na Tel Aviv balali soki ma yondo za fumu ya longo biso ba Israël ba Occident auto okipa mboka auto boto la histoire betisa mvula pombula na Moyen-Orient betarate Liban Iran Riyad Mecque koto wana tumvule beta etona tiba inondation tuna ba papa ditel bakumba donc tata kimbangu ako wona ezaki nando bana ko bexe bango atika ki temps première depuis boussole à boussole a passé bonne année na Kinshasa parce que baso soit ba former les autres en Turquie balo fait Poland comme si rato ba insuffisance rénale na ba maladie au ba ko na biso ba belate ayo hôtel la poubelle les en Kinshasa non parce qu'il y a une désobéissance na sommet qui nous financé batu ba financier bango po ba boma ba héros mani maman na ndenga za boazo lo baboye camionnette mbola loranga papa wa belade OK ton nom repose en paix ba otinda batu tout ton tour na bino balie kanyaka po ba longo la vie yo longo la vie na mona kimbango voilà centenaire ezala na ya de gauche à droite était a okombola ba oye ba obima pourquoi parce que alobaki ke libanga moko otika la likola muninga te belongolama pas pour Roma na sakana émission na yoki balingi ba confiner lisusu Gombe na lingwala mboko coronavirus ezata coronavirus ezali maladie moko spirituelle ezali physique te mbola ye wana uti nango na mikila poto na force buso la beta ke ba belelo pamba camionnette yo mobimba na lobele kaza en place wana sika na lobela ka message au papa sengi c'est le fait oyo kaka yango ba image ezali okofozongi sa rapport batu ba ibanga mambo to banda ko kota siko ezali otie tolongwe o ezanzo tote o beta bala côté na betani na vola vote gagne ya 2019 e gumbami volé comme ngati na tolo ba bengi boussole bo meme na clinique obima ni lisek ni mukuwa ni ebukani miracle ni so lingi papa si moi ça écriture nego africain écriture mando bébé puis yango no zo ba méthode ba bi meilleur culturel les angate culturel za ba mani mamona culturel ezali ba loanga culturel ezali ba papa wa beladio o bazo sala na pouvoir scientifique mais melami na yemo ko boussole wa longo misé simo kimbango eza première misé na monde sainteté oye écraser système occidental. Voilà bateau ce bana ba magie, voilà bateau ce ko ba sinaki ba pacte. Bazo mo esunzela ko kendete, o banda ça la commerce, o banda ki ko falfe même ba documents et santo. Po ba luka moyen na bango ko gagner, ils ont vu que to suki. Qu'est-ce qu'il faut faire? Ba ko mo luka siko ko kanga, o kanga kimbango za moto, kimbango révélateur des choses cachées. O e bomba mi amolili ya mabe. Place au mutako monate na ndombe kuna yako bimisa lo coûté komi na Paul ndé centenaire ba mort oui voilà voix obiso to okende mutu mwindu ya lelo ya l'an 2020 21e siècle ya o ya lelo esengeli aye ba identité na ye esengeli ba source na ye tata ngenda lo ba jango bien zana ne lamba moko kuna 20 ans camionnette mbo ngana ko zo na aéroport na mona yeso na 10 valises ya nini otenga na pied kuna na komi na nga yao sage lelo tout monde azata comme ça moi je suis européen et tout attention oui sika esengi nini na ndenge tata lobaye kuna mokonzi mboka akomi wana na hasard te d'accord parce que nzamba zaka na nyongwa mutu te boyembaki awa Kabila Rwanda kende boye mais zalaki na vision ya tata mokonzi te ya longo batikiti récompense o babombaki na prison 30 ans avandaki kuna aina bango tango asilisi azui mwana ya mbuta sekedi avandisi wana akomi wana te pona ba irne na bino mikolezo na kati ba irne wana ezali sute biso to ba démocratie
biso to un système olobi religion te. Non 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 non. Le kimbangisme ezali idéologie. Tant que tu as une religion, tu as un catholique, tu as un groupe de rêves, tu as le seul pays dans le monde où chaque avenue, chaque église a une église, n'a pas flamingo. Mais tu as le seul pays où poubelle les alibossons sont encore longo. Voilà, tu as un système qui est beaucoup à boyo quitter, à imposer système, imposition, j'ai bien dit. Aza au-dessus à Baroa, au-dessus à président. C'est ça l'envoie l'ulendo. Ils allaient pouvoir oyo royaume Congo zalaki ba robele la roi nzaka ko pona mana yemo ko nzamba vandisier. Ils sont autour boyo kaka o Israël et ça papa d'angenda ebisa bingongo na code. Place bazolo bela mutu israélien tia yo. Ça dit azo sabino que histoire les enfants. Na 2015 na misé Kembronli. Exposition salami balobi que Jésus atambolaki na Jourdain tin Afrique centrale Congo da go suki sa mission na ye wana ngaite ba français yo l'équipe ba français vraiment ba document beleza wana na Kembroli wa bazo isabino que tout to imitango wana bazo Afrique ba balusi ngo boy bazo Europe ba tie likolo Afrique ba tie na c'est faux tout ça yango centenaire eza étape par étape dans tous les trois pouvoirs scientifiques, divinité et politique. Mais politique, on dépend de Macron, on a autant on a même à dépendre de la richesse, on a volé dans la première guerre, dans la seconde guerre mondiale, biloko e utaki na mboka na biso. Yango vandi na USA. Les USA pourquoi? Parce que tata kimba walingi biso moko tombola biso mais en tombola biso ndenge nini? Pongia lo c'est que to lala to lamuki nde to zu yango. Voilà on va répondre pour la centenaire. Voilà pour te épingler une par une pour tant et coquille. Tant nazo ba tant coquille ko kansate que centenaire ezali ozozela o repasser uniforme na yo o lati yo na centenaire o c'est pas ça. Très bien. Cause à la pragmatique ko kene na front. Biso ba soda première ligne oyo ko ya eya pour na boussole to défendre tina dernier souffle on ezaka malubananga asuka. Très bien Mbuta Lohanga nazongi na bino man mamona na likambo oyo na tunaki ndeko Lohanga par rapport ya 2021 année du centenaire toza kozela bilaka nini au selon programme ya tata kimbangu kati na mboka na biso et puis kati na longo na biso to loba o e bomba meza ya ye mais o biso to yebi bango balobela biso eza ete na mokola suka mwana na mwana bendana lelingi kolobaki obi butu ba chipe ezokende kuna na centre d'accueil biso to ba tuteke ba filima mutu moko ekotika soki jisika tanga kena otika bangando ne kuna so babiloko yo bati ba wera na bino wala bakenda ni kosani na kap o papa lo bage o to solo le na ebino boye biangote o aye kotika bino boye biangote ba wase kwa na bino dragon to yele na palais o faya o ça il a gagné pourquoi allez vous êtes là pour na boko ndo tsoka babiloko na bino kombo yebi ke muta ko simba ngwaza mais bo ça il ga publicité mbala mo ke muta ngo ye wana et ça tendo simbi na nkuku oke kotika na nkuku ngana niveau na zana ona ko pekisa bato bakota ka pe na nkamba na niveau zana ngo yo koma niveau ni mais man ti ozomona bato to vandia to za ba général na likolo ba kabila na bino wana ba Félix na bino ba tu na bino bomona kana mokilio po bakota mana simu Kongo oyebi simu Kongo ndeni po bakota bato batelema na porte za biso bato to yebi bonzamba mindele te bato basimba médaille te bato ayebi kinzoloko te bato bayebi bosoni te bato bayebi moquerie te si mukongo eza place oyo bandombe bakendaka so okufi kokanisa te koke bakakundi okala na cimetière soki na nécropole na bino wana batie babeto banini esili rien eza na bato baya kozwaka milimo na bango papa kisolokele yo ozaki mbangu iso oyebi mosala na ya sala spirituellement ye mutu akenda kobundela bamilimo na biso oyo ekangama na bamboka bapaya ozwi imagine yo ntango okufi bato wana baye kozwa yo bake comme so esclave quelque part ye fois kenda libere yo aya kobovandisa na nkamba oyebi escalier à gauche oyebi escalier à droite banayi bamataka banayi bakitaka po bankamba na bino ti bozozwa bamalongi wana bozozwa basystème wana sanke boyeba bamfuma longo bazalaki bana mike soki batiaki kaka kintwadi mbala moko balinga babare bango
balobi te tomikotisa nao na mayela mundele après kolo nango akoya kolongola omoniki mbangwiste kwiste wana ekelongwa judaïsme totiki yango kuna tozongisi babor na bango même bible eza na kati ya nkamba bozotanga wana yango te tozotanga yango mpo na système tokomi sikoyo na centenaire donc vérité tout eza kaka mpa na ye moko mpo akoboyisa bino makambo ebele nyonso mona busola atangi bible na nkamba bando mona ye akoma wana so mona ye maki jérémie 4 5 6 afunguli babible bato na bino nango bafungulaka yango mpo baye neti bayeba intellectuel na kati ya kimbangwiste yo nayebisi bino ke baposte wana eza ya bino eza ya bango te eza ya babiso oyo mpo biso nde tokoya na révolution donc révolution na kati ya kimbangwiste oyo yango te atokangi kitambala no yango te ozobomba na nsima kitambala ezayela boye ezongela boye toza na baordre moko oyo Fumalongo alobaki bano baza libanda bango mutu bakoya na ordre na kati ya lingomba misusu bokomona bango basuki ya milai misusu bano baye makaya oyo bobengaka diamba misusu mpe komona ye vraiment ke ya saper oyo kasi bakimbangwisa yango bakozala kaka na bakategorika bavere blanc rien camionnette mbola ye mwana mputu atongo dernier motimbi mais comment tokomikitisa na makambo oyo po ayebi makambo oyo bamikitisaka kaka donc président na biso ya république il faut a reconnaître il faut ayebisa bato na bango Philadelphie na bango wana baeglise apampamba wana babetele na bango bachapelle de vainqueur chapelle de serpent chapelle de victoire ebele na mboka oyo ayebisa bango abu Pierre boulevard du 30 juin longola 30 juin wana boulevard Kimbangu boulevard Lumumba longola ye étranger moko boye soki nani rwandais moko boye au chat désordre dans le monde boulevard Kimpavita donc il y a des places moko boko pesa tomate alani boto pesa 15 terres place moko mwana mboka asali libi satana bilungi yo kanisi bato babetaka musique na mboko bayebi deja kitango ekoki tango ekoki bazokende tika ngo butu kuna na centre d'accueil ya Yozo Fazer ebele bazokende tika ngo na njili awa bana njili mes condoléances na famille wa Belorango nenga uti kotika biso pe atiki biso bapeti na ye Fumalongo abatela molimo na ye a récupérango na esika oyo esengeli ezala avant décembre na bandal patron akufi na ngiringiri patron akufi donc kini nde tolo ba patron bazodaye tangu ifina mene soko bi vena bino moko azalaka mvwandu bon yebise déjà ki mvwandu noto mo ila en clarté soko za na ba plan kende kotika ngo po muta koyambela biso ba plan wana azana ye très bien c'est le moment na zongi nkambate po soka zongi nkamba tanga ko chaboye silia o atikala ina ona kin et comme un problème alors ndeko man mamona oza ko espérer biso mingi na batu mabe batika mabe na bango par rapport ya centenaire oyo ezali kolobela biso ni message nini olingi koloba ya centenaire oyo mais makamusu biso toloba na centenaire ezate po papa oyo alobi yango na ka balongo balobi a parler nyonso na centenaire non po zoloba ke no batu batika mabe boye na boye ba na yebi ke batu bazokufa mais bato bazokufa bato wana nyonso bazokufa butu mona teke bato bazokufa baza ba personnalité neti babiso te ba pauvre bazokufa te na kisasa ba pauvre bazokufa te na famille ya président de la république yobi combien de bato bakufi na bureau na yobi combien bato bakufi yobi combien de général bakufi to bumisa colonel munena colonel Guidet vena bisanjili donc symbole ya mboka ezolakisa tozoke na centenaire kombo bomba mina sima balleluya amen dites amen bazo fente bino bango mo pe bayebi ke moto moko ezoya nga pona nga naza égoïste ya koyebisa bata marke wana bokeba likambo boye ezoya pona bino bavide ayuma batindaki bino
Merci. Mbongo balukango ke no somba makala na plateau de bakeke oye nango na Pascal Oteki. Yo ke zo boro moko pa bendie e fungula na pale e bimisela ka ola anteta kolo mukina vanda ka place yo zo bimisela la. Azo taloka tala yo mon. Bodo rotika ngokuna. Ba yuma bokanisa boko rene. Mboka oyo ekotongama na ba immeuble ya makila te. Fait buka na ba immeuble nyonso oyo bomona na ba commune ba njili ba bandal ba nini eza ba makila batu. Obozana miso komona te mbongo ngo ya ndenge ni na passion biso nyonso to souffrir. Yo sombaka ba sima otongaka ba pale. Ozuli facilité wana. Très bien, merci Nayoman Mamona. Alors, Togomo Nasuka. Ngala ne logo loba na centenaire te papa c'est l'opinion. Très bien. Ngala lobi oyazaki diba si na loba na bémission. Nazabu na besoin batongo bazala ki diba. Ngala komo lengela pour place ces belete. On yo peut profiter. Beaucoup d'appelés pédéli. Donc no timbi sa mutu wala le tango kotika ba makamune wana alekinga na croyance akota. Ngala kotika la. Soka du 17. Yo 8 sur 9. Très bien. Merci. Il y a un moment où tant que comme c'est pas beaucoup yo ka avant na avant na garde maîtrise na grand pasteur mboka oyo ngaki ziamina na te ya kabatu ante to bonga makanguba nguma nga kutino na bonga makaboye zala ka position na mukolo bandimi ba komono tika livre man ko ban église place au comprendre encore ba chabino déjà na ba sala ba TV quand tu vas tala on a ba TV pasteur a communioka pasteur a communioka. Merci na Oman Mamona Togomo ke Nasuka motuna etikalika kamoko oyo binomi bale boko ko répondre ngai ndekolo hanga motuna nga ezali boye année oyo 2021 année ya centenaire ya misala ya Tata Kimbangu. Est-ce que na mboka na biso ezali année moko bato to ba autorité ya mboka basala ba discours ebele to ezali année ya bilaka to ya accomplissement ya Tata Kimbangu? Ezali centenaire ya bakimbangi c'était ya ba congolais te attendez événement basalaki panafricain na lobaki ezaka peu panafricain te ezali mondial non seulement globe planétaire te ne na bi faut que ça présenter ya magma tina bawe tina likolo donc mukili na minito eza nie omwene babenganga pungi tondi tusuka tata fumwa longo fumwa dibundu yo zala oyo ba ndeke camionnette obaki ya ngandi mabiloko te na mona vanda mwana mai mabi père voix mystique voix c'est quoi isinga bi petit oyo mambo bisengeza solo oza TV maman solo ba ezati. Très bien. Pungi to ça dit donc pungi c'est beti pungi nazo bateke ya biso bato mokili pungi mona papa rebesa nzembo trompette écoute pungi pungi nati donc liseki donc solingi obeta po nzambe fumu mukonzi walongo ya musantu dibundu ya le kitango yetango izani mettre à temps bino mo la bible o Venise wana o ndele ba imprima na Italie boloba ke aza mettre à temps ya circonstance pungi mfuku na benga ona expression nyonso nguya olingi ko pesa mela mukonzi ya mibeko mukonzi azaka na parti pris te mukonzi asala banganga batetre mukonzi asala occident atele mapozo mpungi one c'est-à-dire ngonga wana ndi yango ekoki wana busola yaka telemi tangu mpungi beti bon symboliquement ezobeta ya batu o roi ba biso mona lati teni mais a boma bana batu a détruire ba via batu wana te wana siko zaka ya mulimo poso ba fongolo miso ponga na miso daya so fongolo miso tali mamboleka wana biso to wana batu na ba minse ivoirien alobi na to tika ba plan na ngai que ton âme repose en paix tozonga bo yo zala oki mesondo ndo solo abina moni makambo mususu omoni nini abina moni kama mususu nde na minute eza kimia année 2020 ba bengengo année culturelle africain tata mokonzi ekolo po moni za hasard te okoki jamais okoma mokonzi ya mboka oyo ba bengengo président de la république na tie ba irne na mino mupandi ba corps mupandi parti politique mupandi couleur d'ailleurs papa diange na lobaka ngo bie ba tuninga itango toke voyage
ndenge nini tozaka différence entre personne dolati babako solati bozo e banate nde place inspiration et outil que o bazaka vert blanc nzamba zaka nzamba couleur te boussole bino mo bomona ndinga ala donc eza ya couleur te siko mokonzi ya yekolo ya Congo azokoma président ya l'Union africaine eza thème et ya symbole et sengeli nini et sengeli ba Afrique eza revolver gâchette Congo ndenge France Fano papa dangi na inspira ki wana elora papa dangi na bima na France Fano alors pongi ebeti soki boussole alongwe kini nzanza masuwa noé elongwe ekoti Yerusalem c'est fini nzamba negosaka na mutu te ocho isanga ke na oka kotuna ngindeko baitumba na este 37 000 familles déportées pour kaka nkoko na biso nzinga nkuvu longola biloko bokoko baibise za kindoki alongoli yango pesa mundele a évangéliser mundele asili mema on a terrorisé wo bakanga ba detera nyonso to ezaki au chef coutumier tout ezaki na Congo akala ba mema batia na ba terrorisé donc bokoko la biso ba pesi nzamba silika bien bon lokola boyebi pouvoir wana uta pa na ngate bokoti na bombo 4400 ans ti le londe to so la boy bombo wana ici l'année na 2021 alors tangu siko ya vandi bino bokanisi ke ba prêtre boyo ke liete alobi tenkoki bolanda na message avant 1er décembre faut ça ba image tangu tata mokonzi ya bula lobaka alobi bien que bo échouer bokoki te makambo so eza maboko nanga nzele za moko ba papa balobi boye mukolo to kovanda ne bonga mulai bolimbisa soki to lobaka papa ki solokele papa diange na papa dialonga neti ngana na mutu musuna ko loba te na yebite ni ma mère ni mon père ni mutu monga rovanda na une exposition na conférence na le parce que bango de baza ba guide savoir et outé pas na bango vous comprenez très bien alobi que mukoto vanda ne bonga mulaye ezaka te kichwa mule bonga mulaye Sergei banzoto to lati to kotika ngo bolesi biso bobombi biso to sepeli kasi nini bogoloba na sima ba papa batikelaki mibeko atoza na ona bolingo te poza ninga ba africain mutema mabeza na ngo richesse mais mibeko ezali lokwa ko discuter tedi longo ozo comprendre toi nzota masumu oui omona ngai na moni ba rezela na silisa ndeko za maloba suko lobaki te OK to c'est mission te ça ko beta 7 ya makambo ozo comprendre OK alors boko banda ko matana montagne sainte place wana nde boza mibeko longo kibonzambe busoli wana place boza politique ko tambusa Congo pe mokili mobimba donc Congo oza la première puissance mondiale preuve année tozana ba puya ba iranio mao tozana tous les matières agate maiti tout ezana mboka na biso eza hasard te très bien tant que pouvoir scientifique et refungola bino miso 3/4 wana bokomi na liaison ko ba kokela otokokela biloko nanu oyo bakela te eza hasard to la lozo zelo la iso royanga na olamuka na komi savant non savant batangela ngote koyela nzambe to elenga na za docteur na boy ngana za mutu moko respectueuse ngana za boy non nzamba za mutu ba philosophie te nzamba zo ba zoba na rien na putulu vraiment abimisi bango atie bango ba congé bato instruit yango sengi na mboka na biso enseignement changer religion na biso fotika la religion d'état c'est ça qui mbango oyo ko bengama yango moni pona kozwa mukanda yango pona kozwa accès politique ezalaka pe na kati ya bonzambe nzamba utilisaki bomoni ba terme adhérer na boye basali boye ezaki pote ba tourner mokili na sainteté ya bonzambe la ngo bayebi tata kisoke la tiki nzoto na mokili la Suisse ezaki pona nini ko kanga ba fond nyonso o nyonso to bayibaki ezonga na molimo tata ngenda kelo même pourquoi parce que ezalaki ba mabongisi na bango epi tata dialunga na yisu Christ atika loza ni mundele ba nyonso ba komana bikanda soit disait santo batika loza ni mindele alors vérité nango yango emonani na boussole eza ko discuter te oboyi na yo très bien biso toza derrière tata kimbangu na simane pona kolanda ye na mabe na malamu toza wana po ete mabombami ebombami ya kokisa yango wana oshite merci beaucoup ndeko Lohanga man mamona
na ebiete bo akozwa biso tembele makambo ebele eza kobimisa mekasi television pe eza ngonga eza peka ya pamba te po ba pare ope esalemaka kaka na maboko be ya bato euta nango na molimo te ndenge oza koloba likambo ya balongo awa okobakisa nini par rapport ya année 2021 est-ce que ezali année ya discours kaka koloba boye to akomona eloko moko te to ezali année oyo ezali ya accomplissement ya bilaka ya Tata Kimbangu matondo mingi ndenge papa sili koloba na bino kuna biso to kolobaka boye ba discours en tozoyoka ngo kaka na politique c'est totalité TV tant que président opesa discours à politique oyebi momani ba betaki maboko pour mon amour ils ont soif d'argent ces gens-là donc bango bakomo neti Tshisekedi ndenga vandi ndengo wana aza vraiment na tonga ndenge naza tala bango Tshisekedi habito pardonner bango basalaki ezalaki na nga berrer mais ils ont bien travaillé mi bacholaki bango bayuma wana tango balobi ke non ba parlementaire so bazo kende ba congé il faut moi enveloppe mo asi ça tu comme enveloppe tiens qui ngalobi tele bato yo ba Félix Petit afanda ki wana mwana ki sasa azo tala bitala ba soif d'argent ba sangi kutubis place wana ba sangi bis bis ba yo kabia so ki enveloppe ya enveloppe ya mbongo po lo ba peke tata na biso lo ba ki soki mbongo alete ye zo yango liango me ko sa congolais te comment mana bazo yo ka posa na ye po za mbongo ya peuple lia yango mais le bel bango na sens que lia yango na ba na note na ba momi note na ba makangu na note lia na ba imboka toi la place mo photo de tonga ba noir bazoya repatriation 21e siècle 2021 ba noir nyonso batali banda Congo ya Afrique il faut bazonga yango na papa diangenda banda otonga kiendolo plus de 6000 maisons faut tonga ba noir ba na Kiba na Jamaïque na Amérique do ba benga ba afro américain faut ba ya ba ko ya sanke ba pekisa batinda bango ba kublamuka kala sans visa bando kanga ba valise tozozonga tozala kawate ba symbole ngo tumona itango ba baraki noir wana ba maladie ezoya ya grave so ezo kota na Londres ozombra fou comme c'est Europe donc pendant biso tozozila repatriation donc ndenge ndeko auti koloba ngunza auti koloba par rapport ya centenaire ya Kimbangu biso tolobi na bino ke bokomona bato mwindo bazala kuna bobama ki azongi basketteur mo azongi na Mali kuna na bana na très bien bozomona maki mutombodi kembe kuta zongi te mais Jordan azongi alobi kaza muyombe bo kamwe bomoni ba bana bo malé bazongi balobi ke baza bata Lubumbashi bozomona ba famille moko zoya c'est là où viendra la fin pour centenaire à Kimbangu eza centenaire moko président de la République soka koyoka na émission oyo soki ba agent de sécurité ne ba koyoka ba yebise vraiment ka mettre fin na makamba ba pasteur a valoriser Kimbangu na ndenge ya blague te ba jour ba Saint-Valentin eza ba jour ba mama mwilu ba jour journée de la femme mais tout dans ba famille na biso ba yaya kimpa vita pourquoi ba mindele ba yeli biso ba journée ti ba ko yeli biso ba journée de slip to la ti pe ba slip siko tango ngo ekoki toke na morgue ba pasteur bote toke na morgue ba bosse ba bona ba on peut okende kasi ba ticket l'église wana ko mbala moko ba dépôt ba Damas ba ni po photo sala bilango place au bomba Damas ya lati na ba temple wana e comme ba toile d'araignée yezu na bango bible alo bango très bien merci na yo et puis toza na secret moko makambo niveau tozo kendela toko timbisa bino suite ko simba balar no renya na bakin okendo déposer mpungu no quelque part pour ya za place na wana oya boto la place bon merci c'est-à-dire que moto akokola na maele na ye merci beaucoup na bino bandeko nyoso tu na mari na plateau awa na rappelé bino ete awa nazali bongo na njili na bisika wapi oyo plateau ya émission Le Savoir et ko salema awa na tumpa oyo mani mamona abengaka voilà yango ete na yambaki bongo ndeko artiste Jospin Lohanga aussi
na papa camionnette mbola aussi na ndeko man mamona boutiko kamaka munini oyo bautiko bimisa awa na kati ya émission le savoir to komi na suka vraiment bandeko nanga na opesa bino 1 minute lokola 3 minutes eza juste pour na mot de la fin na bino et puis ba dédicace na bino na ko banda liboso na pa ya man mamona 1 minute kaka pour na mot de la fin ilo bana pe ko kozala nini pe na ba dédicace ndenge tozaboye tellement to yebi fin na biso na moment au fin ezana noté te mot de la fin ka émission mot de la fin pe émission ezate pour émission pour na lelo kasi na promettre Carmenette Bola il faut qu'on continue on apporte à centre d'accueil batu bazela émission ils ont continué na porte à centre d'accueil des inversions non très bien aux arrangés aux mais pour la dédicace ouais les ans de émission monsieur ba pesa ngo ba dédicace très bien ba kombo yo tangi moi vous to pesa mutu atambote na émission ezate pour émission ça la mina vibration spirituelle na ko senga nde merci pa tata mokeli ali kolona se ndenge to yambi camionnette Bola chose dit donc réalité oyo ndeko lobela ina man mamona un jour toza no plateau moko à partir à poto po ba yoka malili grave na poto mutabi mana malili akechelo quelque chose osombeli pe bana moi ça qui a loso il faut senga lokumu pa mvuluzi pe mutu ala mvuluzi osala tu beaucoup tanaye très bien ndeto kutena camionnette Bola dédicace na ya munene na pesi pa ya batatu balongo babatela e babomba ye poazo kendo bunda peka koto azoso très bien tondo mingi na yemoko SKK mvuluzi ankanda ndombe Dieu vivant et la vie éternelle car un enfant nous est né la domination reposera sur son épaule on l'appellera Simon Kimbangu Kiangani conseiller admirable père éternel bozo linga bo monele wapi nezayi 9 soki ezayi 7 9 mais il y a un kambama père éternel conseiller te wana Israël wana Bible kasi Bible ndeko alobaki ne bandelike botanga ngo très bien merci nayo alors nako koma la droite na ngai ndeko lohanga weko solanini na bandeko mot de la fin nayo par rapport à émission oyo po to continuer ngo lisusu mais pona lelo kaka merci moi na boussole la boussole ngara yekara donc mususu ate quoi au moins ma obstacle est moi mingi mais so ya linga rato ara likolo po ba beke bano aye na montagne sainte ba ara likolo mbote na bana nanga mais otikala po boke langa fofute ko bota mabana mibale ya mapasa veut dire vraiment ba fille nanga mibale ma félicitation lelo mbuta lohanga prince divers tata mapasa ya kilo vraiment voilà ma ba fille nanga mibale donc mbote mingi sika bazali na Finlande grâce na bango na dédié meilleur artiste plasticien pas na bango meilleur culturel grâce na bango na eu courage encore ya vie mususu très bien na bayaya na bango misato na molonga ngai en tout cas moni kende na ocholo banama na noko mana katia donc famille badila mobimba mbote na bango et mbote na ba culturel ba o ba soutenir nga de loin et de près tika été kolo nzamba pe sabiso makasi ba conseil na bino important place tozo kokate bo pe sa makasi po ezara bongo muto akoka zate apôtre o botangi na bible amina Venise wana wazaki na Quinki Paul nazo bigisa bato vipère esui bato alongoli venin mais mo akufa na Quinki pona olakisa ke busola linga bongo ba papa ri makenesh ba jo makozo ba tala bato milai menzoka busole mekeba vision mulai donc nzamba linga ozala différent na bato biso bato masumu to sa l'effort ndenge alobaki bozala lokola ngata to abino o avandi likolo mbote na bino baso pe na Congo kimba on équipe mobimba ba JDK bozebele ba papa Glody to travail na bino mbote aussi na maman Mado Nkene na Maisha Park kimba on a même adresse ba bondisa ki mais vraiment tali habité ko bundeli Congo bundeli mboka osuninga pe mingi oza mwana na ngai ko bakaka to bongisi miza teleza to fungola de 7h30
ti 17h30 mutu nyonso olingo apprendre art olingo mona ndenge ba démonstrer ndenge to sala mara oye tozali le bienvenu. Merci. Très bien, merci Nayo. Alors, Togoza Bona ndeko camionnette mbola ya lobaki na ngana lobaki na lobaka bena suka. Alors suka ngwa ngoyo tolingi toyoka ndenge nini déjà pour na banda déjà. OK, merci enchaîner mbala moko. Fwa moko ça pour biloko na yoki awa. Ba mindu ki peut suki ça comme on bien. Descendre zo le bangote. Oui, bien on ça ba sambla comment on les a déjà en paix. Descendre mais ça dit comme robosa. Ah la ndenga na bosa te masala Hamza. Agence à fret, il y a solo, GNT service à Paris. Qui m'a c'est tout pour dans un bloc à routine. D'avoir la agence à solo, sur routine de Rokoma. Le reste, maman, on a bien mourir ça. Et l'eau qu'on mourir à Taraté. Donc, on a beau sanité, dans la batte, belle faux, dans la chouette, même dans le limite, on a Moutou Alandara, autre dans le bois, car bateau Alandara, qui m'aime. On a les bandes, on a des banda. Le maître de ma double one, Masalangaï, il y a la co et le monsieur sur Otali, au Félistangaï, il y a Angoana, Mama Bananga Nicole Makanya à Paris, Nzamba Zalanayo, maître Jamos, mon pote, au tous les jours, Masalanga Denis, la poteau, la coiffure belé, Basami belé, il y a eu Angoyo, Alain Fèvre, donc équipe Anjili, Rasta Mamona, prêtre, Kanranjili, Bingaya, oh, ceux qui ont contacté. Donc Alain Fèvre, la pointe. Ahmed Ngokene, prêtre de prêtre, Apo Salimbo, moi la mongala, Papa Doris, na Suisse, Joe Makozo, capitaine Boss, Mundangi, prêtre au Sarlate, et Masala Claude Tshisekedi, Nabi Toana Matanga, excellence Claude Tshisekedi, mes condoléances. Donc on a 5 dans les sportifs, tous les 19, et Zalana Ninter, comme de Chanja, Matanga, vous allez donc la 5 dans tout. Donc, na Pullman, le dé, vous allez maman, na biso, oh, tiki biso, Claude Tshisekedi excellence, mon pote, on est ensemble, tous allons na poto mémé, na place na Yasuka, Maître Jamos, Deko Sumukoko, Florence Mbola, merci, maman Nanga, maman Nana, papa Zako, Flori, moi Lamputu, Fabrice Mutombo. mettez vezango ngate agence ana petolela ngombongo te ozoko tanga ngo awa et puis à teloko moko te merci merci nayo merci na bino nyonso tu bandeko yo na otiko yamba aba bimisi maloba moko kitoko message moko o soki tozwi yango ezaka pona intérêt ya ba famille na biso te ezaka pona intérêt ya biso nyonso tu total lobby na biso nini oyo ekozala totalaka berere oyo bakoko basalaka alors epesa biso mayele bele yango ete tata Kimbangu alobaka ete bilaka eza kozela bino liboso alors souvenir ya makambo wana nyonso to yango tozana yango pour que tomona loin tosalela yango pour que mboka na biso ebika na kombo oyaye ngai babino ndeko Jansi Makesa nazalaki bongo na présentation ya mokolo malelo na émission Le Savoir oyo na yambela kibino ndeko artiste Jasper Lohanga aussi Rasta Mamona et puis na ndeko camionnette Mola descenda ya papa Simon Kimbangu botuko kamara nyonso tu oba otuko loba a pona centenaire pe misala ya tata Kimbangu alors e botimbu malelo oyo photo betela yango ba siffler belé totia yango makelele na ndenge esengeli po ete lobiko na biso ezali kuna na kati. Vraiment merci na bandeko bazaki na sima caméra ndeko Jonathan Kulunga aussi na ndeko Solva Basonge. Merci aussi na ba oba na biso Afrique Europe Amerique Asie na Océanie bandeko ya Est bandeko Ituri. Vraiment pas ces na motema mekasi. Toyebi ete na molimo tozana to bundelongo na bino resiti ezali na kombo ya tata Kimbangu makelele wana territoire wana oba linga ba clamé yango comme pays boye ba été payé kozala nango te bangwana da bandi okimati bakimi déjà to ako récupérer mabele oya biso tata Kimbangu akufaki akangaki tous les 4 coins wana Congo ekote kamate ezali ya moto te ezali be ya biso moko to mona bolamu na yango toujours wana dans les bons cœurs na biso na bino na molimo. Merci aussi na bandeko bazali na mosika papa Kalambote grand baoba bisiko bazali kuna bandeko ya bon plan bato bazali kanisi malamu poete bakoka kosunga misala ya église Kimbangu centenaire yango oyo pour que assainissement na kati église Kimbangu za makasi bandeko ya bon plan papa Shiga bisiko bazali kuna na bino nyonso to biso nyonso soki tozali wana to accompagner vraiment vision wana ya bandeko ya bon plan na asire tokolobela ngo mbala ya sima. Merci na mama Lisungi Bolemba bisiko zali kuna mama Muliswami na mama Remise Mande
biso ozali kuna vraiment papa Garos papa Baros bino kuna nyonso tu papa Doris na mama Natasha bana SKK botika biso te mama Makiese bo soutenir kaka émission na bino ezarate ka pona mbongo mais kasi sur le plan moral et rozala malamu mingi ko avancer sur le plan spirituel aussi makasi rozala rap tikete to komise moko sa divinité papa Kimbangu Kiangania grand boussole mope misi place wana penda biso nyonso tu na télévision to vanda kana potoka nini kobima wana kasi oyo kobima ezaka mibale oye na moto oyo abomaka yango oye na makelele ya kitisaka yango parce que c'est lui le consolateur oye kovanda kati na biso mpe via longo oyo penda ye asimi makambo wana nyonso tu soki la eso ete tokozala kaka na biso na bino kaka na émission le savoir pe na Congo Kimbangu bandeko nyonso tu bavani abakolanda émission en live vraiment na pesi bino bambote ya mingi ana kati ya njili tomona ni bongo à la prochaine.